Ute, mwana oyo auti sami e uti kobima ye. Na lingite abota, na teki este masambe. Ya mwana seme lo uti kobima ye. Asa kumi saka kala rizoto. Batiki ye, batika li ye, semas mabe. E longoli lini? Semi. Semas yon sezo longo la mapambo lina yo. Ezo longo la mapambo lina yo. Na baby sa! Tayo kana. Na ina kanga e mabota. Abota te. Abota te. Tayo kana. Na kanga e mabota. Auti ko sala na zemi. Zema sala na ngo. To tie sembasi. Na butu. Tu do pauvre ke. Yo ka batia na ngonga nini? Na butu. Tayo kana. Oyo kana nanani. Abotate. Asi. Oyo kana nanani. Nayo. Abotate. Sois esprit démoniaque. Sode! Sode! Mate! Il faut assouffrir. Na eloko wana ya loketo oje. Na pelisi ango moto. Moto etumba! Etumba! Comment on est à Katiango? Elle a coupé. Toyoka la pardon. Pardon. La kara est ma bota. Ma bota na yena libéré yango. Ah, tiens. Ma bota na yena libéré. Pena, zo bota na libéré. Liwa wana na songi sibino. Na kombo na yes. Est-ce que vous avez dit la yes ma boko makasi?